famille, bonsoir, bonjour partout où vous êtes, bonsoir, bonsoir partout où vous êtes, bonsoir les familles, j'espère que vous allez bien, nous sommes bien, toujours par l'amour de Dieu, donc au sang amour ya nzambe pe na maone na bolingo ndenga batela kama bota sans yango vraiment tozali nil na pesi bino ba mbote vraiment esengo na ngai lelo na yeli susu nazali na bomoi nazali envie botala kaka mode africaine kuna esika touta na source tokoki kobosa na yango te biso ba noir yango nazalaka vraiment na esengo ya kozala noir femme africaine ndenge moko pe na yo ndeko olandaka biso ozali kotala biso ose preoccupa kozwaka ntango na openza ya kolanda biso na chaîne a ya YouTube nzambe apambola yo na libota na yo na baprojet na yo makambo na yo nyonso vraiment epambolama tokomisi nzambe tout d'abord ndeka tolamukaka boye tomoni mokolo na mokolo ezali pona mwana pe olingo na ye. Alors si c'est la première fois lisusu ko hésiter te oyebi ko cliquer na o ezali cloche wana pona ko recevoir ba notification nyonso koyeba ko clocher na cloche wana ya notification pour o recevoir ka vraiment ba vidéo nyonso o tozali koya nango pona ko sunga na biso la communauté noire. Alors lelo tokomi na partie na biso ya misato dans la séance na biso ya troisième partie o tozali koya kolobelela toujours lolenge ya nettoyage ya kuna na bomwasi donc soin o ezali intime. Alors ndeko yo oyo ozali première fois o kutani na vidéo oyo na chaîne na biso ya YouTube o contrôler na banda to banda ki na introduction et puis na première partie na deuxième partie ya classe o tozali koye kola pona bo mwasi biso ba femme africaine ndenge nini ya kosokola bo mwasi na biso na mayo nzambe na biso akela mai oyo ezali vie mai soki yango ezalaka te mbele biso batozo ko exister te donc nzambe ayebaki akeli mai donc awa tozo koye kola profondeur lolenge nini ya soin na yo ya nzoto no ya bomwasi na mayo eza naturel mai o naturel mai ya moto te mai ya otiede te mai o ezali mai ya pio ndenge nini ya kosokola nango nzoto na yo. Alors si c'est la première fois que tu as une vidéo oyo abonné like vidéo tia ba j'aime ko exister te pour awa nde na chaîne de kona bino nde to découvraka ebele numéro de téléphone ezalaka fichier wana tozolinga kasi tokomi na 1000 personnes toyebaka sikoyo kosala o eza ba live donc ko abonné na yo ko like na vidéo nde kosala ki soki o abonné tokomi na 1000 nde kosala to banda ba live kosala ma numéro de téléphone eza déjà affiché wana mutu nyonso poser question oyo pe aza na idée songolo nga na yebaka nyonso te na lobaka la famille oyo yo yebi na expérience ya quelque chose même na yo teli bo mwasi nde tozolobela pona biso le femme africaine hein? Nous sommes fiers aussi d'être vraiment na soulignaka yango bien d'être une femme africaine avec notre couleur ici la qualité de notre peau. Alors, andeska to développa ka ebele to yekolaka na boyebi ya moto nyonso oya yebi a partager à la kisi biso pe to kosunga nanga pe na sunga makandeko ngana linga ko yekola à tout moment na linga ko yekola pona yebi nyonso te kan nzambe nda yebi nyonso. Alors soki o abonné kozala bien pour été tant que ça l'augmentation comme 1000 ba live bando salama téléphone eza ouverte mutu nyonso abengi musu pa pesi dene musu pa lobi oya yebi na expérience songo do ezaka pona biso nyonso dans l'ensemble toyeba kosungana na quelque chose. Alors bandeko lelo ndenge na lobi tozali ko continuer toujours na koloba kolobelela o ezali nettoyage ya biso ya bomwasi. Alors nako meka na lobaki batu boko bandeko nanga soki eza bien pour nga penza na yebi ba réseaux sociaux penza ba condition nango penza exactement vraiment makasi te na yete soki na YouTube pe na chaîne na YouTube kola kisa ndenge na zola kisa eza na yango nzoto ya bomwasi na video moko na jake pe bandeko na biso ya ba Espagne a lobelaka pe makambo ya nzoto ya bomwasi en tout cas na mona ki video wana ndenge ni nazolakisa esokoleli nango po ngai nazali na oyo ezali nzoto yango te po basombaka yango po kosomana na pharmacie bien en ligne. Bon naza nango te ntango namonaki video nde namona eke nazwa yango na ya kolakisa bino lolenge nini ya kosokola oyo ezali
ba organe ya libanda ba organe donc ba partie oyo ezwami na bonzoto na biso ya bomwasi sikoyo ndenge na kosokola ngo libanda poto lobaki na kati kuna esokoma ese nettoyaka yango moko ndenge nzamba asala système wana ya nzoto bomwasi yango moko emisokwamaka lokola biso siko na intention na biso ba noir biso ba africain ndenge ba kolisa biso ba so ba kola na ba koko na ba so ba kola na ba membre famille ba tante ba mama leki ba yaya ba so ba kola et ba parents ndenge ba lakisa ya kola ke esokoleli mingi biso ba africain tout le monde rapport sokola bien il faut utiliser ba doigt na yo otia à l'intérieur et l'intérieur kuna ya bomwasi na kati eza nango na nécessité po yango moko emi nettoyaka bien penza ndeko ezaka yo tia protection na yo protège moko o ezali ba papier ba diaper ba oh non ba bande hygiénique na sous-vêtement na yo bande hygiénique ezara léger et salité nyonso dans la journée pour esengeli kita mwasi nyonso chaque jour donc ba sécrétion wana ebimaka donc tango tu protège moko o ezali ya bande hygiénique o ezali léger nyonso ezo kitana c'est donc ezali ko se nettoyer ndenge sécrétion ne kitaka donc yango wana nettoyage dozaka na makasi na yote alors lokola biso nde na biso na mtakola bakolisa soka il faut ko cha misapi po sokola onde ko soka ma bien bon ko kisa po sano mena lobaki ete maboko ezalaka nettoyer bien na savon na ona ma sokoli yango bien na ba manzaka ya faux ongle to chaka nyonso yo o sokola yango bien na kati peut garder salité te po oyeba lokolo zo sukisa na kokotisa ba douane na kati okoti sika kapos o sukisa ma sokoli bien o sokoli na mai toujours kaka ya malili meza na ona nécessité te po yango moko emi sokwa maka déjà tango tozo ko boya makama ba douane na kati po okoyi ko sala infection okoyi ko zala pe infecté à partir ya maboko no ande mozo kotisa yango on ne sait pas et puis endroit où yozo sokola na ça compte aussi ce qui ezali bien nettoyer na ba douche na biso surtout ba douche msupe ezala ka ezali ya populaire donc bozali bato bofute la kabalo pango ba bato ebele ba msupe bokoza bozana mnonda kuna mno bozaka na douche moko bino so bo utiliser le même douche le même toilette donc ba biloko bongo aussi ça compte alors il y a un tozolo ba pona ko tia suma boko no na kati okozo ba infection mso zala ki ya libande se retrouver na endroit oyo zo sokola pourtant moi ça sokola ka il faut ofukama kofukama na ba genou te mais okiti fe sinon na se donc makolo na yo esalibo ofukami allez nyonso na se na oya bo moi ça na ekofonga mape et ça écarter tous les deux jambes na yo peut permettre yo au sokola vraiment partie wana ya extérieur o eza libanda malamu donc nyonso wana ça compte yango moni soki ti ba gynécologue bato nyonso na batidia nzoto ya bo mwasi ya mutu corps humain oyo ba moni ba momo ndenge nzamba kila yango ese nettoyaka yango moko pona pe ko éviter ba bactéries mususu ba infection mususu kokota kuna na kati ozomona nyonso wana eza bien te donc na ekola kisambangu lolenge ya kosokola na ebite so yeba kokanga nini mais fona la kisabino esokoleli yango ozo sokola libanda ndenge tozomona donc ozo sokola na mai yango wana zo la sape mai ezo bima na robinet mai eza ya pio mai ya pio tomonya simbi ba petite lèvre to benga neti papillon azo sokola yango bien ce qui to komona ke na clitoris a toucher clitoris azo sokola yango bien na o ezali akena ba glande de lèvres donc yango ezara libanda ba glande de lèvres nde yango kovaka ba petite lèvre donc moi tomoni ndenge azoko sokola yango sokoli na clitoris alakisi kaka o ezali tout juste na partie o bisika voie vaginale ezali donc entrée à vagin pour vagin ezali na inter na donc kuna na kati ezali na interne eza na kati donc sokola libanda na yango bien tomoni biso nyonso donc on alingaki na lakisaka même lolenge esokoleli yango wana bandeko na ngai eloko ngana eko solola na bino
vraiment ezali lolenge ya kosokola ndenge na lobaki na mai toujours ya pio ya mai toujours ya pio en tout cas mutu akosa bino te ezaka na mai ya pio nde oyo kosokola bonzoto na yo liboso ti na sima kuna na rectum na nis na yo donc ezaka na mai ya pio mai ya ba glaçon te mai ya ba glaçon te o mai ya malili ezaka mai ya malili uti na frigo ezaka na mai oyo ya pio oyo ezobima na pompe nde okosokola bo mwasi na yo obandi nano liboso eloko mosusu na lingaki na loba penza kobeta sete tango ozali kosokola poke a partir ya ba fesse na yo na nisi kuna ezala bien efongwami bien nazo ba nisi efongwami te mais partie nyonso ya ba fesse na nzela oyo ekaboli tous les deux fesses kuna na sima même na ba cuisse no banzela nyonso esali ligne na liboso na ba cuisse donc soki sikoyo ofukami na ndenge ya boye oyo eza neti ba genou na yo etie esali boye eza teke ba genou ofukami sango ndenge ba genou etuti sol non ochebo yo kiti donc nyonso ekoyeba sikoyo donc ezali écarté ezo permettre yo pour sokola bien na bato bazara na ba salle de bain ya milai okoyo kozala botuto to po le lenge salle de bain o eza baignoire ya munene bisika bato bazwela ka mai nzoto momba ezalaka tuto abozara mkemsu pe zalaka ezalango douche ezokita boye wana eza bien okozala na espace ya kofongola ko écarter makolo bien pour ozo penda na facilité ko sokola bo mwasi na yo bien na ba partie nyonso o ezali externe o ezali libanda soki pe bozali na douche o ezali ya salle de bain za boyo na kati ya salle de bain o sali siko neti ka moi au baluki boye pour oyebako écarter et permettre yo aux un espace yako écarter makolo na yo pour osokola yango penza bien et puis eloko na zolo bana beti sete ezali ete tango ozali ko sokola bonzoto na yo ya bo mwasi ko banda no ke jamais obandi na nisa ozo sokola yango obandi na nisi kuno zu ba salité ya nis ona tene sa nis eza awa esika polo nanga ya noir esuki ani césar awa siko ezali bonzoto ya bomwasi neti ki ezali awa na misapi yo bandi ko sokola ozo sokola ozo ya na salite yango boy donc ozo zwa na sima ozo mema yango liboso boy ozo ko sokola donc boy o sokola ka boy non okomema salite nyonso ya nis ozo ko ya na yango dona ba bactérie na biloko nyonso ba infection nyonso ekoki ko ozo longola ngo de anis na sima kuna bisika pisalite bimaka ya sel ozo ya nango boy liboso non ba sokola ka obandi na bomwasi liboso ndenge na lobi ekarte makolo bien soko ozana ba salle de bain moyo za la tout d'abord ezate ozana espace penza ko funga makote mobaluki na boye ou bio sali na boye angle boye pour permettre aux un espace aux ali ko sokola libanda na la kisibino ndenge ni na kozongela susu video yango na la kisano ndenge nini na video oyo ko sokola bonzoto ya bomwasi ko simba ba grande lèvre bandi na yango sokoli bien penzo zuitano ya kokotisa maboko ozali ko frotter boye na tous les deux grandes lèvres wana donc ozali vraiment ko sokola yango dans tous les deux côtés donc ozoko sokola yango dans tous les deux côtés on a ba grande lèvres et puis ba petite lèvres ndenge vidéo tomoni osokoli yango zup na ba petite lèvres loko eza loko la papillon eza vraiment loko la papillon boye allez ozonika ye penza boye na kati na ye oniki ye libanda na ye oniki ye libanda na ye oye na clitoris eza na kwa oniki penza na clitoris bien tina o ezali ete voix o bisika masuba ebimaka oyebi koninka yango bien na mai na yo na lobaki be ba savon o ezali hygiénique ezali pona soin ya bomwasi ba savon na yango ezali kotia savon ya bilamba te savon ya basani te savon ya nzoto te ba savon uniquement ya soin intime ezalaka soko kutena makoki ya kosomba yango te ozwi même ba savon mosusu ezalaka médicalement ezali nzambe kaka pe abate eza pe na condition ya batna coin ya monde bisika bamsusu baza pe na makoki ata kosomba ba savon oyo ya hygiénique te c'est mieux salela kaka mai na yo sokola kaka bien na mai
ozomona pour na médecine et bon makamwa nyonso na ba savon ebimisa na kaka ba commerce bato na bato sala mais ana mai okosokola na yo yango bien pour kuna pe na se savon à tout moment en tout cas eza bien te appareil oyo génital oyo ezali bo mwasi et ça va vraiment infecté na se donc na minute ba bactérie et koki ko se multiplie quand il se multiplie tu ne peux pas savoir dans la seconde. Donc, ezalaka vraiment que ça na bokebi mingi pona ko éviter ko zala infecté. Alors, la famille, ndenge na banda ikoloba, e sokoleli, okobanda nanu liboso, o sokoli yango bien ndenge tomoni na vidéo, na zozongela so vidéo, sokoli bien, aussi ici liboso, awa ya bo mwasi ko sokola bien, alozui, o tourner, o pesi mu kongo na yo tourner, ozui, mena yo, ok nango na sima kozwa mena yo zo sokola na sima ozo sokola lango devant boy donc comme ba salite ya sima ozo memango boy ba salite ya sima ozo memango liboso zo ya ko déposer yango na endroit oyo ya bo mwasi non ozo ko provoquer ba infection mususu za terrible et ko ya ko bebi so bo mwasi et ko banda ko sala me banda ko saigner ko tanga ba mai ba odeur mususu terrible ko ba infection et bebi saka bo mwasi mingi. Alors ce qui na lobo si liboso o tourner na sima ozwi liboko na yo ekendaka ekokende liboko no eza mulaiti ya kokoma na ba fesse na kuna obandi ko sokola ngona niveau kaka ya sima liboko no eza kuna osokoli bien wana batu bana ba douche hotel mufunguli mai no yo gunza mika ndingo gunza makana otune na soma ezo kita directement na endroit ya ba fesse na yo osokoli lo sali ko kemba neto zo kemba neto zo sala toilette wana ni se funga makapo osokola yango bien kuna ndoko yo ko cha savon en tout cas kuna nde ezala ko sokola ona savon toujours hygiénique bien savon monganga ba savon ezali médicalement okokina yo o ezali hygiénique okosokola yango vagin penza yango na zoloba na savon na ko cha misapi ba savon hygiénique ezaka apona biso ba bantu biso batu mwindu tokola bongo to mesana bongo mais na zoloba no vérité za na nécessité mo côté boko yo ko kende bota na ba site ya ba gynécologue ba site ba docteur bo mon a été savon et ba peut provoquer ba infection mususu ba makamu mususu ebele na endroit où ezali ya bo mwasi na biso ya Jessica. Alors bande ko sala attention et sokoleli pe ezo compter liboko na yo ekendaka na sima toujours na mai ya pio nde ezali ko résoudre makambo nyonso. Alors na lingi suna beta c'était na likambo oyo etaleli ya ba perte blanche batu mingi bazokolo ba non perte blanche na ngai ne ba perte blanche ba msusu balobi baka ai ba msusu balobi baka ba manga ba msusu bazali ko baka ba noix ya manga do ale manga na ale fruit alongoli poso ya libanda nano ya fruit ya ye manga poso na ye ale azwe ali manga ye fruit ale noix ya kati wana poso ya noix alongoli yango suka ko komona ba noix isa na kati za mwindo a mixer yango o babaka liboso po ezongisa yo mukie opo ya monde zonse po papa ki mate ba vidéo to mona ke na YouTube ba mensonge batu bazoya nango la famille bozala très attentive nzoto eza ya batu wana bazoya ko lakisa rabino te soki lelo bosala soki lelo e baby okomona bango te po boyebi bango pe physiquement te bozomona biso boyo na kati ya ba réseaux sociaux boye physiquement boye biso te na azolo balokutana na azolo ba solo to sa bokebi cha ba aye ba misusu cha kuna miel na kati ba misusu ba komi kwa na ba video na ba même na TikTok likasu na kati kuna ya pare génital ya Jessica bandeko o eza kindoki te ba famille misusu ba kamwa kabisa bikolo misusu ba africain bazo kamwa biso comportement na biso ba famille misusu ba africain ba pratikera bilo okuta ya kosokola Jessica na misapite te mais ba siki toko bazana mbala na bazana ba famille donc donc ba kolela bongo ndenge ya lolenge pe bango balakisa bango ba famille na bango ndenge ba kolela ponga na participa na ba o ezali ba conférence musu ezala kinete ba UNICEF basi ya ba pays différents ya Afrique tozala ki na ba mindele ezala kinete conférence mo pona na cadre ya UNICEF basi ya ba bikolo bazolo bela culture na bango lolenge nini bisika ba uta na ba nature na bang na o ezali bokoko na bango lolenge nini bo mwasi ezala tozo ka temps ezala vraiment na ba classe ça na maka na sepela rami nde na ko ba culture ya batu mususu ezata culture te mais lolenge ya bamboka na bango
bo basi ndenge bayebi bakoki okoki jamais kotia badoa na yo kuna. Il n'y a rien à voir ya kotia o ezali badoa na ona Jessica kotia yango kuna na kati ya Jessica osokola yango ba ndeko kama po esenga epe moko la moko azolo banga pe na lobaki selon ndenge bakolisa pe biso ozomo. Mais avoir que na eko sala entre ya médical na eko comprendre que non, vagin se nettoyer kayango moko sel et puis ko se nettoyer bien bande konanga bien. Alors nazali ko tanga mbango awa ko yebisa bande konanga ibozolanda ngai pona o ezali nini perte blanche. Perte blanche ezali nécessité na moi signo se famo na ndenge nzambe yakila. Do ezali na yoto kwa ko silisa yango o ba perte blanche no eleke belé e komi ko bima ebelé akate belé baka bo po silisa yango na biloko ba cuisine na biloko to liaka bo komi ko tia yango na se non biloko nyonso ezaka ya ko lia ezali ya voix oyo bocal eza na voix oyo yango nde ekokende na monoko ke na type digestif nyonso ekokende oyo nyonso toliaka oyo badeshe kobima na sima kuna nyonso tomelaka yango ekobima kuna na voix urinaire dezoleka na kuna même bakisi mususu tomelaka ta bino bomonaka ta bantibiotique mususu tomelaka boye na voix orale awa omeli na voix orale awa na munoko okomona ozosuba yango ozoka solo penza ba antibiotique basularo toyebi bamasanga bamelaka bele ozoka basolo masuba yango ozolumba ke solo ya makasi penza ya baside ya makasi wana pona komona na voix o ezali urinaire nyonso komela ezobima kuna o pe nyonso ozokolia comme aliment nyonso différent ezokende pe na nisi kuna ezokobima soki otomeli batangawisi na bato bozana bapota libumu ou bien salite na libumu omeli tangawisi ekoyeba kaka sokola yo na nzela wana ya anis na colonne vertébrale no nyonso na ekosokola yango soki polingo tongola lokwa tokola bongo totongoli kaka mais komela nyonso ekendaka koreagir ekobima même bati ya moto kosali pe ati ya moto omeli yango okomona ekobima kaka ekobima zelanga na lakisa bino ezali na ba nini oyo yango ezali mai ezali pona bato bazali constipé donc ozoko tongola yango eza mai ya pamba sodium phosphate ya mai donc ezali wana pona bato oyo bazali na constipation nasombelaki yango po mwana nango mbali moto pona ya botama ya constipé trop. Alors na laisse akaye ba fruits aliaka tant on a kolia comme dans 18 jeunes garçons kolia ba fruits comme kolobela ye o comme kolandela boye asala ki sous constipation mo na sombela ki o donc o kuteza carton mi bali o ezana no ya kokangama do soki tozomona yango ozwi oche eza mai ya sodium na katala ndenge balakisi soki tokomona banini ndenge ya kosalela yango o purger yango na ba pharmacie bisika so bozo bokomona biloko ko purger zali meza na mai ko purger très bien et qui sukoli colonne vertébrale na yo kuna tibo ezami na colonne vertébrale et sokoli yango soki ozali surtout constipé mais soki eza salité na libumu okoki pe kotonga nde ba kolisi biso ba makasa tomate ezali okotongola makasa tomate ezali ba mona so bando ko tia mai ya moto au tiède otongoli pe mais on a komi koyoka na bande kona biso ba no ba komi ko kende annexe o ti ya rouge joie yango tcheso ki na ai banda kotongola kuna botika bilo musu ba ko ba tofina mususu na colonne vertébrale kuna o bino bobito ko maladie mususu oyo okana kite eloko bobite botika mai ya pamba eza na efficacité mai c'est tout un traitement okoki kotongola au tiède na yo soko za constipé soko moine ke libumu yo komi étouffé libumu yo komi na ba gaz c'est la consommation ya biloko kolia même ba boisson to mela raponga en tout cas biloko nyonso en gaz ba coca ba fanta biloko nyonso na melaka yango te même na ndako na chaka yango te za NON eza penza non alors soki okutami biloko nde sala ke touffement na libumu ben tester na yo ezali vraiment lisusu à l'aise te ko fonctionner bien te alors tongola mai na yo ya eau tiède okoyo ko tia des pompes otongoli mai na yo ya eau tiède simple otongoli yango ou bien tangawisi na yo mais ko sa tangawisi ka yango moko bongo te oko sa mboma moko ka bo tangawisi obimisi jus na yango ozui eau tiède osangisi yango faut mélanger yango
na otiel otaka quantité ya jus ya tangawizi eza omélanger yango et opurger kuna opurger okoki kosala yango na semaine ozosala une fois mais biloko nyonso wana po éviter libumu ekoma étouffé libumu ekoma na bagaz ekoma na salité belé ezali okomi mal à l'aise évitez contrôler aliments s'il vous plaît la famille donc wana ezalaki entre parenthèses na tozolobela mpenza tozotanga mbangu na loba kolakisa bandeko na nga koloba mpona likambo etali baperte blanche ezali faux sur faux ezali eloko moko to kotia kuna na kati po éliminer yo quantité ba perte blanche yo moko na no éviter quantité ba perte blanche ezalaka quantité nini ndenge nzamba sala nzoto soki omoni perte blanche na loko ezalaka na couleur ya pembe échanger couleur komi mabe kutana kende kutana gynécologue tika makambo okende gauche à droite makambo susu ya bonzo te tangeli yondo ko résoudre tête kende ka na hôpital soko moni ke changer couleur wana lukan oyeba MCP ezali utilisation ya ba silipi na yo olataka ba caleçon na yo est-ce que soigna kango comment mususu pe okoza suite ya ba infection de changer ngo couleur bongo endroit o bisiko zwaka ben na yo toilette na yo est-ce que sokolaka yango il faut tcha yango vraiment nettoyage ya bien ezala soigner bien là donc makamyo sona il faut koyeba yango la famille totangi mbango to ba pona perte blanche. Le perte blanche vaginale sont la façon dont le corps d'une femme expulse le fluide et les cellules. Le perte vaginale commence généralement au moment où une fille a ses premières règles. C'est-à-dire, c'est à ce moment que le corps subit de nombreux changements hormonaux. Donc, à ce moment-là, que le corps siko échange le lenge na yango. Changement tal sakanaba hormones siko. Ezali et bandaka na premier jour ya règle oyo yo mwana mwasi na âge nyonso oyo ya mukio yo omonaki règle na yo yebi ezala keloko moko inoubliable première règle na yo mwana vie na yo donc nde esika pe bandaka directement bomoni ya o ezali perte blanche na yo to continue to tanga mbango po to komi na suka penza sozo chite na fin ya vidéo na biso. C'est à ce moment que le corps subit de nombreux changements hormonaux. Oui. Il peut changer au cours de votre vie. Ok? Il peut devenir plus lourd ou plus léger. Wana ozali perte blanche. Le perte blanche le perte de vie. Je m'excuse. Il faut qu'elle est nette. Le perte de vigales, des vigales saines sont claires ou blanches. Elles ont un léger ordre qui n'est pas très forte. Elles peuvent laisser une teinte jaunâtre sur vos sous-vêtements, oui, et changer constamment en fonction de votre cycle menstruel. Le perte de vaginale malsine peuvent être de couleur verte ou grise. Vous faire de démangeaisons vaginales, avoir l'air moussé, avoir une très forte odeur de poisson, de levure ou d'autres ordres, sombrine ou tache de sang. Assurez-vous de contacter votre médecin si vous ressentez des démangeaisons qui gonflement. Si vous sentez des démangeaisons, un gonflement, une brûlure ou une douleur dans votre vagin. Donc, Jessica Nabino. Couleur nango normalement, ezali ya perte blanche na yo vaginale ezalaka couleur moko ezotalisa ebandaka blanche wana soki déjà règle na yo jour ya suka règle na yo ezali ezotalisa mapembe ti règle zoki na basuka soki règle sili yango ebandaka ozomona ezo ebandi non soki règle sili ebandaka même nano couleur neti jaune ozomona ngo na sous-vêtement na yo na lo il faut que tu protège moko wana po ezokita wana de bandit jaune après règle, hein? Jour où il a une règle katani, bandit jaune ciment,
les autres qui dit et comme régulièrement jaune mon quoi ya pâle quoi jaune ma case après et comme pembe normal le so comme on comme ba vert ndenge ba lobia ou comme musuzo bimapé les sous ensemble na makila nzela moko comme ko sentir ba démasaison comme ko sentir o ezali ba douleur ba brillir mon sous na niveau Jessica ozo comme sentir esika na yo mal à l'aise hein ozo sentir même ba tache ba ezo ça la net ba tache moko ya rouge ba démangeaison ba gonflement même ozo mona ko vimba ya ba grand ya ba petite lèvre na yo ou bien clitoris na yo sokosoma ba remarque na kutana na gynécologue aye ba kopesa yo ba antibiotique oyo ba kozwa cure même na ba suppositoire et ko aider au même na o ezali ba crème mususu okoki ko utiliser ou bien en comprimé ou bien en suppositoire bandeko oh nalinga ki to partager angona alors tous ensemble de gros bisous tokutani à la prochaine Zambé abatela biso bye.